Oyebi, ayembi Regarde moi Nga nazwa nzembo wana dimension ya adoration. No. Nazwaka na dimension ya adoration, onde moto akotisa bando oyembela Nzambe. Nayeba te nzembo wana onde ezangaka kombo ya Jésus na kati. Ezanga kombo Jésus, Jérémy Yoka. Hey. Na banda koloba ke Ferre, c'est parmi les rares chanteurs congolais oyo aconvainca bato nyonso ke ayebi koyemba. Là, c'est vrai. S'il faut citer, on va citer Manda Chante et puis on va parler de Ferre Gola. Donc bachanteur ya ndenge wana baza mingi te. Na contexte wana, Innocent akoma osaka na population, aoblaguer na bino. Ayebi ke so asali eloko boye, bino boloba. Asali nango bino boloba. Nayebi. Mais il fait son art. Non, rien à voir. Innocent fait son travail en tant qu'artiste expérimenté, talentueux, et ça tient. Ça tient. Ezosimba. Maintenant ayebi ke Innocent Fally aza vieux na ye et nayebi ke y aura un temps bakosola na bango, mais ça fait partie na ambiance ya musique. Ya musique. Moi, ce qui me fait plaisir, namona te Innocent aleki na TV abandi ofinga Fally. Là, là, c'est vrai. Wana namona yango te. E namona te Fally aleki na TV aofinga Innocent. Wana ekoma na makambo ya bafan te. Asa banda ye carrière na ye wana, esaka maloba vieux kaka alobi kaka Héritier asa banda ye carrière, mais azwi siko mpe bénédiction papa. Oh, azangaki, si on peut le dire. Ekoki mpe komanquer peut-être, mais po Héritier azala héritier, vieux moyen, papa bahéritier atiaka déjà pff, mwana nga azali. Akenda déjà. Congo Victoria TV ya biso moko tolanda, tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalo le boss, tolanda, tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde, Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur, check. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir de partout. Ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre. Votre émission FO Perso Culture d'excellence, on a toujours pour nous le confrère, les artistes pour parler des analyses. J'ai le réel plaisir aujourd'hui de recevoir ce kulutu, ce monsieur, oyo baza parmi basala mosala oyo bien, oyo barespecter toujours déontologique ya mosala oyo bosepelaka de partout, savoir faire ya kosala mosala, au nom de Jérémy Yoka. On va essayer de parler avec ce monsieur Jérémy Yoka par rapport ya comportement ya presse. Lelo tokomomona bakulutu oyo bazalaka baidole na biso ya monde ya télé, oyo bandaki korespecter déontologique, mais lelo tokomomona mélangement ekomi ya nkulutu, ya un confrère artiste ou musicien, journaliste akomi oza na préférence ya kolakisa azalaka na artiste songolo pakala. Il est mieux placé pour nous partager avec lui par rapport à ce comportement. Laissez-moi remercier notre équipe technique qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à vous, Guissolo Presse TV, pour l'excellence du travail, sans oublier les profs Simbi Machine en montage. Merci à vous, notre bon chef, le vrai et le grand pétrolier de la JB Kumalote, mais c'est très puissant, très humble. Laissez-moi remercier tous mes partenaires qui me soutiennent de partout, des gens qui sont là pour nous assister. Toranda bon, juste bon, sincère et merci. Merci à vous, Evariste Abdallah, qui me suit depuis USA, sans oublier Manu sur aussi depuis El Maurice, Warrior Makassi, il a fallu pour pas. Merci aussi à vous, Omar Sidi Nakassi, il y a Nations Unies, précisément en Irak, Warrior Makassi, il a fallu pour pas. Merci aussi à mon vieux Odilo Mampouya boutique, exemple à suivre, réduit ceux qui font ya bilele, maman Chouchou Natati la vraie femme d'affaires depuis Paris, ma Belgique 2, ma Belgique 4, mois de la femme, na souhaité maman na nyonso bonne fête de la femme, sans oublier maman Marceline Kabila, ma maman chérie Gisoloy, fongola biso mon Jérémy Yoka, monsieur très intelligent. Bonjour Jérémy Yoka. Oui, bonjour, plaisir à trop ya participer mbala liboso. Vraiment. Na Info Perso. Vraiment. Et ça me fait obi maman Marceline Kabena. Maman Marceline Kabina, wana maman na ngai. Donc ndoya maman na ngai Mathilde Vraiment. Kabena. Marceline Kabina. Nga maman na ngai Mathilde Kabena. Vraiment. Donc baza bandoyi. Vraiment. Voilà. Mois de la femme, okopesa bango soye ba maman. Topesi bango mbote na bamama nyonso, à commencer par mama na ngai Mathilde Kabena, na mama na yo mpe Marceline Kabena, et puis na bamama nyonso, na madame na ngai, na bana na ngai nyonso ya basi, napesi mbote. Voilà. Voilà, mesdames et messieurs, c'est lui, Jérémy Yoka, monsieur très intelligent, oyo bosepela savoir-faire na ye. Il respecte vraiment déontologique ya mosala oyo, il reste toujours église au milieu du village. Je vais essayer de parler avec lui par rapport ya monde de communication, parce qu'il est parmi bakulutu oyo on a eu les chances de copier ya mosala malamu oyo bazalaka nango na niveau ya intelligence oyo basalelaka na ce média oyo tosepelaka na savoir faire na ye. Jérémy Yoka, lelo on va essayer de parler avec vous na connaissance oyo ozalaka nango, omeka kojuger, omeka kopesa bapoint. Comportement ekomi, tozoyeba lisusu te kozala attaché de presse ya un artiste musicien na kolakisa préférence ke olingaka artiste musicien. Okosala émission na ozoyeba susu te kolakisa maki yo olingaka artiste oyo, oyo olingaka te. Bato bamoyeba mpinake oui, journaliste intel oyo asolaka te na musicien intel oyo. Si on peut être clair, lelo tokomomona bapréférence ya bakutu lokwa banati lokole, balakisa bapréférence na bango ke bazalaka bien na baFally Ipupa. BaCharlie Prince bakomolakisa bapréférence na bango, bazalaka na Ferre Gola. Un mot par rapport à ça? Non, d'abord eza sujet moko kitoko. Omoni mosala oyo outi olobela moko awa ke il faut rester au milieu du village. Par contre, nga naloba, journaliste azalaka na milieu du village te. Journaliste azalaka na camp ya vérité. Camp ya vérité. Camp ya vérité. L'autre fois nasalaka émission moko boye, moto babenga bisaka finalement yo oza moto ya bato nyonso. Non. Nalobi boye, je parlais par exemple de Ferré. Oyo nazoloba, pour moi c'est un chanteur, non, na makambo ya koyemba, c'est vraiment un meilleur chanteur. Mais nalobi Fally, c'est une star sur le plan événementiel. Donc omoni, yo oloba ke obeta na Lemba, bato baye na bango, salle mpe etondi. Mais so Fally obe obeta na Lemba, siko mur faut ebukana, so bato faut baya na désordre, bato faut bawelela porte. C'est ça, il faut, c'est-à-dire il faut reconnaître qualité. Par là, tu veux dire quoi vraiment par là? Non, par là, je voulais dire tout simplement que il faut reconnaître qualité ya moto na moto, moto na compétence na ye. Compétence na ye. Oyebi, ezalaka mabe, ngai nde na boye na baartiste, balobaka ata arbitre na équipe akumisaka. Ah ouais, là c'est normal, ouais. Soki Nzambe asalaka grâce mpo ezalaka na moto asepeli na likambo boye, asali yo grâce na yo, elingi koloba ke eza normal ndenge nafandi boye na artiste moko nakumisaka, o nga mpena nalingaka. Mais olakisaka yango te na nakoba noya te, naloba ke non. D'ailleurs, nde nafandi awa, bato mosusu batraitaka nga moto ya JB, baso balobaka oza moto aFerre, mosusu babi ozala moto aFally. Moto ata na ndenge atraitelangaki mutu ya kimutu kingandi. Mais so biso vérité, au fond de mon cœur, na fanatique Adolphe Dominguez. Oh là là, mais lelo lobi na télé. Nalobi yango quand même. Mais omonake bato bamonake nazwaka tante ya koadorer Adolphe. Vraiment. Mais quand cela ne tienne, je l'ai dit toujours, c'est les grands sapeurs de mon pays. Akoma banzembo ya kitoko na Wenge, asala batexte ya mise baartiste lokola baChel Amputu, ba J3, baLacoste, baSerge Mabiala, eza barecrutement na ye. Donc eza baelemo esaliki naza fanatique na ye. Mais bizarrement, soki nakende na fanatisme mona na otombe fan na bato ebele. Na mpe fanatique ya Bill Clinton, naza mpe fanatique ya Brigade Sarbati, na mpe fanatique ya Celo Scram, na mpe fanatique ya Fally Ipupa, ya Ferre. Donc finalement, mutu na mutu aza koambalenga par rapport ya compétence na ye na domaine X. Alors eza mabe soki na ye na plateau nakufela nkombo ya Fally mpo na boma artiste mosusu to nakufela nkombo ya Ferre mpo na boma artiste mosusu. Bato oyo babandaka kokende kofinga JB mpo bazwaka mbongo epa Wera, lelo misala ekufa. Misala ekufa, effectivement. Bato bande kokende kofinga JB mpo baliaka na nsima ya Wera, to ekofinga Wera mpo balia na nsima JB, ainsi de suite, misala ekufa parce que bakoma bapire. Il y aura un bon matin, tokomona Ferre na Fally bavandi kiti moko na mesa, bakolia, bakosolola, bake koyemba. Bake koyemba. Biso bamoureux ya bonne musique toza na esengo ya komona tibu wana. Baflatteur na bango nde bakoka kotala bango na bilongi te. Misala ekufi. Omwaka Fally abengi yo, yaka, omona Ferre aza na moyen apusana. Eza te mpona fingaka ye. Na opesa exemple moko: tozokende Braza, tokutani na Wera na JB na mama Tshala Mwana, bakokenda mpe Braza na salon d'honneur. Mais camarade moko azalaki na problème ya kopesa JB mbote. Parce que afingaka. Azalaki na problème ya kopesa JB Mpiana mbote. E Wera ayebisi ye: "Kende, pesa mbote." Ozomona, napesi masa yango mbote epai azali na botanga komona. Bombaka kombo, bamona orepese. Voilà, mais c'est un ami journaliste. C'est-à-dire que to protéger même barelation. Ozomona, vie eza relation. Eza na camarade moko azalaka journaliste na TVS 1, bake poto, atikala na protéger na bolo okima, atikala na poto. Bakendaka na politicien moko, atikala na poto. Mais moto ayeda ye, c'est Celeo Scram. Mpona akende. Mpo azwa na place ya kovanda. Non, ntango akomi na poto, siko nde toloba kokima, okimi ti, mais faut vandela pa motu. Moto ayedaka ye, moto abomba ye, nde balobaka Celeo Scram, moto abomba ye. Ozomona, liso na obeto ota mosusu, Celeo ayebi teke nayebi yango. Donc oyebi yango. Voilà, donc Celeo moto abomba master wana. Sikoyo je me dis, so master na ndo ofinga Celeo. Anga aza na difficulté makasi. Voilà. Donc elingi obake na vie, toyebi même lobi te. Il faut protéger ba relation, non seulement pour la relation, mais protéger aussi notre culture. Esalaka mabe. Camerounais mo azokumisa musicien na biso, biso tokofinga ye. Ivoirien mo azokumisa musicien na biso, biso tokofinga ye. Donc tozovendre image mabe ya culture na biso. Na biso, ouais. Tozobebisa, tozoboma epai oyo bato bakotombola biso, biso ko toza koboma. Tokenda na, ezalaka Tanzanie, je crois, Tanzanie. Na Guy Moller Mapamboli, un artiste musicien, tokende na ye Tanzanie. Nga nakendeki koaccompagner en tant que journaliste. Tokóma wana boye, mais oyebi ke rien que mpo na nkombo ya Koffi Olomide, bayeda biso na makambo ebele. Ah, Koffi Olomide, Quartier Latin. Quartier Latin. Eh, bomikana kwa bino mpe bozalaka na Koffi, donc esali bien, c'est ça l'honneur. Donc toprotégeaka baartiste na biso. Parce que baki na relation bien na Koffi Olomide. Oh, c'est ça, parce que bazo reconnaître grandeur ya Koffi Olomide. Donc yo solaka na Koffi, eh, ate petit nga bona nazo aider yo. Non, et deux. Mpo osolaka na Koffi. Elingi koloba ke toprotégeaka baartiste na biso. Soki obandi kofinga moto, bandi olakisa mosoto na ye, yebaka keni ye moko so acomprendre yango, akomi kobanga ye. Bato bazalaka baescrocs, e bato basalaka boye, bato basalaka. Donc ce n'est pas bien. Toprotéger baartiste na biso. Alors biso mpe tozobebisa valeur ya presse ya Congo. Tozala crédible te, parce que au lieu tosalaka critique ya musique, oyebi yani baloba chroniqueur. D'abord, qui est chroniqueur? Et qui est journaliste? D'abord, chroniqueur, c'est quelqu'un qui maîtrise l'art, domaine azosala wana. Po lelo bazosala na chroniqueur, bakotya awa musique yango etelemi, bainstrument etelemi, abeta instrument moko. Oyeba ata bakombo. Yeba ata kombo instrument, oyebi te. Bon, babetelo instrument, yemba, oyebi mpe te. Oza chroniqueur awapi? Parce que bozala chroniqueur ya musique, il faut yeba musique pour analyser la musique. Parce que ce que nous faisons aujourd'hui, tozo analyser musique te, tozofinga nde bato. Tofinga bato. Na koflatter bato ya kokumisa. Mais ntango musique ebeti, okolobaka no jo ayembi mabe te, ah, garçon azoyemba deuxième voix, ma okende yango bien te. Mais faut yeba musique po yeba biloko wana. Comprendre aussi abimi na demi-ton, tout ça, tout ça. Tout ça, il faut yeba yango. Mais epai na biso eza kaka kobimi, obanda okumisa mutu moko boye, ofingi no bato mosusu. Analyse ya musique yango moko proprement dit, osali yango te, parce que oyebi no mpe musique yango te. C'est vrai. Alors soki oza chronifuati, sala effort okoma chroniqueur, allez aussi apprendre. Bayina eza nango awa, bacentre de formation kilikili ezali awa. Bokende koapprendre, bokende bana baifasiki, boyekola journalisme, comment est ce que basalaka papier. Baquestion. Respecter cahier de charge kutu te. Cahier de charge kutu, non, allez demander cahier de charge ezani, bayebi te. Bayebi te. Cahier de charge ezani, bayebi te. Alors oloba eloko moko ya bandeko bakulutu oyo. Bamonakisa bapréférence. Bozalaki baidole. Ngai nakumisaka Nzambe ya koloba ke bavieux oyo biso tozwaka comme baidole, lokola bavieux Kabulo, mwana Kabulo, babolo babonzakwa, bavieux wana babunga nzela te. Babunga nzela te. Mais lelo biso so tozwa kobebisa, tozobungisa baleki. Ebele. Tozobungisa baleki. Ebele. Nakosenga na Nati Lokole. Ye azopesa image mingi lokola moto afali, bato bazoloba yango. Ebele, ouais. Il sait, je l'aime, il m'aime aussi. Mais nasepelaka te mokolo namoni asala émission moko boye, ye azalaki te, Willy atikalaki, eke Willy ayambaki Ferre, ye alobi mpuku etoboki, atoboli mpuku etu. Esalaki kitoko te. Nasengi ye azonga na norme. D'abord, c'est un bon journaliste, aza parmi bapionnier ya Ifasiki wana. Bango na ba, oh là là, l'autre, le nom m'échappe. Vraiment, ce sont des bons journalistes que j'aime, mais moi eloko wana kaka ezobebisa. On peut dire quoi? Motivation nini? Comment traiter bango? Bayaki exemplaire ya bato ebele, bakoma se comporter bongo. C'est ezalaka mpona moyen te, artiste yango mpa miso, fin du moment enveloppe ekotaka te peut-être. Enveloppe ou quoi, je ne pense pas seulement à enveloppe, mais il y a à boire et à manger na kati. Je prends par exemple le cas ya camarade mosusu otanga wa Charlie Prince. Ferre Gola. Et Charlie, c'est un garçon très intelligent. Et je l'aime, il m'aime, tosolaka trop, tozalaka bien. L'autre fois kuta amemenga na car na ye. Mais problème ezalaka mpe boye, omoni baartiste mpe baaider biso. L'autre fois nayokaki bakangisi Charlie Prince. Oyebi combien ozokisi mutu ntango okangisi mutu, ake na parquet, ekomi baavocat baya, alali? Tu vois combien ozokisi mutu? Tu vois combien ozokisi mutu? Alors eloko wana etikali ye na mutu. Mais to se brise, to bibosanaka, to privilégie mosala. Babokolaka kanda te. Kobokola kanda te, bosana yango. Sala mosala na conducteur na yo, tia actualité ya Fally, loba yango, avancé. So accorde interview te, tant mieux, mais pesa news, avancé, événement ezali. Le contraire, news même basalaka te les deux de part d'autre. Non, c'est pas bien, c'est pas bien. Bacontinuer kosala mosala comme il se doit et mosala nde efutaka. Kolinga te moto afuta yo, mosala nde efutaka. So mosala na yo ezofuta yo, omona même ke e Fally wana peut-être akangisa yo, peut-être bobebana, mais moke moke azokopa ke tu fais ton travail. Moke tu fais voyage moko ya Canada, botya Charlie, tokei na ye. Omata so producteur abengi yo, mais ye moto atise producteur. Ozomona, parce que amoni ke malgré oyo eleka, ose brisé, omibosani, tu fais ton travail. Jean Miyake, oza moko oyo oyebi vraiment monde ya presse, comment efonctionnera. Quelle différence oyo okoexpliquer bato kozala attaché de presse d'un artiste? D'abord, baoyeba te. Kozala attaché de presse, bato mingi bayebaka te, eza charge oyo neti ngai nakondima yango te soki na salaire ya kilo te. Oh, comment? Rôle ya attaché de presse ya liboso, omoni artiste ano nde alali pongi. Alali ne pongi. Yo osalela ye revue, ofotala bainformation nyonso. Osali revue, okomeli ye na situation ya mboka. Donc alamuki na information, moto opie ye, osali revue, okomi mpona côté politique mboka eza boye, côté culture mboka eza boye, artiste boye alobi boye, artiste boye asala tube boye, motu boye aza na studio, nyonso wana osaleli yango. Mais so otuni nga, attaché de presse nini asalaka yango? Aza te, mais se disent ke baa baattaché de presse. Là, c'est vrai. Okosala, je dis, c'est tous les jours. Tous les jours. Tous les jours osaleli ye revue, odéposele ye na table na ye. Ntango alamuki, asokoli, abrosser, adéjeuner, mosusu eza na souci information. Ntango aolamuka na mbeto, la liboso asenga: "Revue nanga eza wapi?" Bapesi ye, atali, acomprendre makambo nde ezotambola. Wana rôle ya attaché de presse. Rôle na ye yango wana. Aokomela ye même ke nde eza boye, mikolo oza trop critiqué mpo na tenue olataki lobi. Olata yango susu. Oza trop critiqué mpo na yango. Bato basepeli nango te. Bato basepeli nango te, mais biso yaka presse danger. Nayebisi yo makambo bo wana kutu baosala débat, mais na débat balobaki nini? Mpo na débat bakoloba ke bona na ebebisaki, mais yo kaka lokola bato basali débat, ekoki buzz. Même na, c'est-à-dire attaché ya presse, même na bagroupe ya bawhatsapp oyo azalaka, ye azoluka oyo eza ya artiste na ye, azocontrôler tout. Eza avantage na désavantage ya artiste. Na avantage na désavantage, azokomisela ye. C'est ainsi artiste otelema boye, il est mieux, moi tolobaka, le chef de l'État, c'est l'homme le mieux informé de la République. Baservice nesala, bato oyo basalaka service oyo, ozo comprendre, baministre akoma attaché de presse ya ministre X. Okasi eza lipa na nguba, okomaka cope no yango wana, okomi oyo, odépose ministre. Ntango akoma na bureau, eloko ya liboso abendi, atangi yango. Mais les gens ne faites pas. Mais mingi nga oyo nayebi, baattaché de presse bayebaka kaka kozwa image, kopartage na bandeko confrère mosusu. Te, bango bayebi kaka longo akofilme awa te, te concert moto afilme te, longo boye, longola caméra oyo nani, bino boya te, bino bokɔta te. Na bapesi ye mbongo ya elema, aye yaya, bino ezalaka combien mpo eleka 100 $? Masa 82 ans, nga mpe fo nalia. Ok, c'est le contraire. Bassesse de l'esprit. Bassesse de l'esprit. Donc ye ake kuna kaka mpo bapiaki mbongo, akenda kocontacte bato mpo na badiffusion ya bapoint de presse, ainsi de suite. Okoki koorganiser point de presse, attaché de presse okoki koorganiser point de presse, mais oluki professionnel moko mpe agérer point de presse. Mais yo gérer nde artiste na yo. Donc eza mosala monene. Bato balobaka ngai nde attaché de presse ya nani oyo. Botika yango, eza soni. Baloba na bango mwana te. Et puis c'est sans contrat ni salaire. Ni salaire. Plaisir kaka nazalaka pembeni na ye. So bakutani na boss nani oyo akabeli ye, nakozonga na 100. So bakutani na boss nani oyo, boss oyo mpe akokabela nga mpe na ye, toyeba ndako ngai asolana na boss nani oyo direct, mpo ngai nde attaché de presse. Mais par là tokoloba baartiste nde babénéficie nango, non? E babénéficie ofele. Donc bato bazosalela artiste mosala, mais eza gratuit, sans pourtant bazala rémunéré na salaire moko. Oui, et puis est ce que bakosala mosala yango bien mpo bazwa basalaire? Bakosala yango mpe bien te aussi. Et ils pensent seulement si bazwi image baposter, c'est ça attaché de presse. Or c'est pas ça. Kaka poster, aposter, c'est aussi ça, mais il faut oyeba eloko moko: attaché de presse aza différent na chargé marketing. Attaché de presse azali beaucoup plus sur l'information. Circulation ya information et ainsi de suite. Mais chargé marketing, il veille na promotion ya artiste na ye. Promotion ya Eza biloko mibale ezokende kobala na mekabwani mpe. Ekabwani. Il faut okeba nango, foza bo mayele mpo comprendre nango. Ozo comprendre? Mais ebele bazolandaka landaka bato, bakoma en réalité bana bitinda. Omona nga attaché de presse boya boye ta momi wana wana vrai petit. Zola numéro ya momi wana, zola numéro ya momi wana. Akiti tantine leader aza wana, nga nde chargé, nga journaliste chargé de presse na ye, nga nde abina zwa numéro na yo. Malchance. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y, comment celui Jérémy Yoka, ouais, au tout ça, dans votre émission, il faut on va essayer de parler avec lui par rapport à tous les points des actualités. Jérémy Yoka, toujours continue toujours avec Nayo, na émission. Oh, le tout moment, on presse, un journaliste, un chroniqueur, ça insulte vers un artiste. Tout à la claire, confrère na biso Ken Piana, tout ça émission, il parle direct par rapport bien sûr ya maman l'artiste Ferre Gola. Tous ces comportements là, oh, il y a des gens qui parlent aussi et ça na artiste oh baza derrière ye pour qu'il azala na force ya osala oh asala tout ça, tu gères ça comment? Te, so bolandi bi artiste aza wana te. Artiste azani wana te. Aza na problème ya éducation. Éducation. Oyebi, il a raté l'occasion d'être éduqué. Les gars en question n'est pas éduqué, tout simplement, parce que moi je ne vois pas comment insulter une maman. Une maman, non, baza ndumba, maman no azalaka tie bilo mwa bongo. Mais c'est grave. Obi nga na porter plainte na kota faire na porter na ngai plainte. Ya solo wana. Wana eza na compte te ke ya po parce que un journaliste alobi non, ça c'est ekomi ke aza na information, aza journaliste, azoki ba information, aza na ba preuve, makambo oyo azoloba. Akopesa information pas procureur, hein. Et puis information, oza na information ya opia biso. Mais tout ça pourquoi? Tout ça pourquoi? Non, parce qu'il n'est pas éduqué, justement parce qu'il n'est pas éduqué, c'est tout. Donc moto ndenge wana, moi ça me fait mal même yobeta lisolo garçon ndenge wana. Donc il n'est pas éduqué, il est non éduqué. Donc ça fait mal kobeta masolo bato ndenge wana. Voilà, ça fait mal kobeta masolo ya bato lolenge wana. Nous continuons toujours. L'artiste Innoss'B azopesa biso un titre même. Très bel titre, eza na ba message oyo nga vraiment particulièrement nakangi. Ntango ya kala, banda kobala mama na mungwa, mais lelo ekomi na mbongo, ola ndenge mobala mutuka, mutuka esukeli yo lituka. Mais place oyo bato bakangi, place abeti lance pierre, abomi aigle. Je sais que oyebi comment réalisation ya clip ezalaka de pair na texte ya nzembo. Il y a des gens qui ont dit texte ya nzembo ebalani te na clip par rapport ya place kaka oyo abeti aigle, parce que bato bayebi l'aigle c'est Fally Ipupa, arsenoma aigle, même ba production atiaka aigle, mais ntango atire flèche na aigle, oyo aigle akufi, eza ndeti azomanquer Fally Ipupa respect. L'autre fois na nzembo ne eleka kala, azwa chapeau ya Fally, alata, alatisa yango taba. Tout ça, Innoss'B azomanquer Fally par respect, comme des gens parlent partout na bapublication, tout baposte. Non, na bandi na contexte wana, Innocent akoma osaka na population, aoblague na bino. Ayebi ke so asali eloko boye, bino boloba. Asali nango po bino boloba. Mais il fait son art. Non, rien à voir. Innocent fait son travail en tant qu'artiste expérimenté, talentueux, et ça tient. Ça tient. Ezosimba. Maintenant ayebi ke bato oyo balinga eloko te, noya na bango awa. Bon, c'est juste pour créer aussi l'ambiance, hein. Mais est-ce que eza te ke asalaka bon mpona permettre eloko ne accrocher quand il cible des choses de Fally Ipupa? Pas forcément que Fally, Innocent po azwa trophée azwaka oyo ekomisa Innocent Balume afingaka Fally te. Asalaka mpe baclip te ke oyo aluka nde eza provoqué Fally? Non, c'est-à-dire que azalaki na podium, asalaka baspectacle, donc na spectacle pa koya mpe koboma mpe ndeke, tu vois. Non, c'était pas ça en fait. Innocent, Fally aza vie na ye et nayebi qu'il y aura un temps baosolola na bango, mais ça fait partie na ambiance ya musique. Moi, ce qui me fait plaisir, namona te Innocent aleki na TV abandi ofinga Fally. Là c'est vrai. Wana namona yango te et namona te Fally aleki na TV aofinga Innocent. Wana ekoma makambo ya bafan. Fan. Bafan baosala makambo na bango et puis il profite aussi na mwa eloko wana et azotuka mwa bafan, bino mpe bozoloba, mais ça profite na artiste. Mais le fond de la chanson, elle est bonne. Une très belle chanson. Innocent, finalement, garçon oyo et a gagné. A gagné. A gagné public. A gagné vraiment, a gagné vraiment. A gagné public. Parce que oyebi ntango azwi Vodacom na bango wana. Ah ouais, best of the best. Best te, ezalaka na best of wana te, ezalaka Vodacom Superstar. Superstar. Eyokoma best of the best lelo awa. Apparemment mpe eloko yango eperdre qualité. Eperdre moi. Baartiste bazobima, bazoperce te. Par rapport à génération na bande esimbaka vraiment wa. Na époque ba Innocent Balume bazalaka na Fiston Mbuyi. Lelo yoka nde azoyemba. Ezalaki na ba talent ya nyama. Bon, lelo les gens se débrouillent petit à petit, mais bazongiselanga Gaspard Love, Jean Goubal ndenge ezalaka. Bazonga parce que bango bandeko ba Wendo, petit Wendo, bando okende ba yoka ba artiste. Eh, bando so n'importe qui te. Voilà, donc Innocent enfin il a gagné et maintenant il a tracé son histoire, hein. Innocent Savandi azwi kiti. Na musique ya Congo, Innocent azwi kiti na ye. Quel message je lancer na bato oyo bazo marteler sur polémique Innocent na Fally? Innocent a manqué Fally respect, azoyeba oyo azosala eza manquement de respect. Clip lance abeti, ça n'a rien à voir avec clip. Message je lancer na public. Musique eza ndako Nzambe te. Seulement lokola azofinga te, monoko na ezobimisa ye efinga Fally te. Musique eza stratégie. Omoni Wera agania bato na musique oyo na stratégie, eh. Bino bofandi boye bozela, Wera abimi na moto. Stratégie. Donc du fait que Wera abima na bacheval stratégie, donc lokola kaka stratégie ya Innocent ezosimba, c'est bon. C'est juste stratégie kaka. Eza nango stratégie, ça n'a rien à voir na insulte. Mpo na moni abimi na bacukuju, oyebi cukuju, baboro ya Goma, tosala mingi na Goma, eloko maseke eza lokola moto ya bana Goma, ozo comprendre. Abimi nango sikoyo, ahonore mpe kote awuta. Esali bato plaisir. Esali plaisir mpe kote kuna. Elingi koloba te ke il faut ofinga. Naloba likambo mbala ebele, quelqu'un comme Fally n'a pas besoin d'insulter po azala Fally. Po azala Fally. De même que Innocent awa na mposa kofinga te mpo azala Innocent, mais ayebi ke eloko oyo bato oyo balingaka yango te, nabeta yango, bango kaka baningana mwa moke. Donc ça n'a rien à voir na esprit mpenza ya kosala guerre na vie na ye. Jeremy Yoka, lelo ozotala monde ya média en général, fille, garçon, comment ba se comporter. Tomoni lelo presse, ba garçon bakoma ba PD, ba fille bakoma ba lesbienne mpona kowela kozalaka bien, ba apparaître. Mais ntango kala tondo otala bino bwaka na souci ya kosala mosala na excellence, mais lelo tomona bandeko na biso baluka so excellence te, baluka kaka succès, mais caboche mpena moto efonctionne te. Quelle lecture okosala to conseil okopesa na baleki no, na bafrère na yo? Lecture eza boye: oyebi, na mboka oyo bato balingi lisusu réussite to succès ya travail te. Ya travail te. Tobandi okoma na esprit moko ya on dirait mosala oyo azosala ekomi nango, terme na kobenga, ekomi nango camouflage. Camouflage. Azwaka facilement quelque part et puis ase camouflaka mpo na baémission na ye. Ok, ana makambo nyonso azosala na ailleurs. Mes chers frères, nyonso tokosala na se ya mabele awa, toyebaka ke na suka jugement ekozela biso. Vraiment. Totika vie ya mbangu mbangu. Yo jeune garçon, likambo nini boyoka opesaka nzoto no na baninga mibali? Vraiment, ça fait mal. Yo mwasi, likambo nini boolanda baninga basi? Homosexualité ekomi kozwa place na mboka. Ekomi koya malembe malembe. Surtout na métier oyo, likolo ya lokoso ya mbangu, ya incompétence. Moto aza nde mayele te, ayebi ke nayebi te. Nayebi te. Il veut maintenant gagner na ndenge mosusu. Na ndenge mosusu. Mpo acamoufle yango kote oyo bokoya kokufa avant. Oyebi, ezobota bino baproblème ebele, eh. Oyo abelaki jeune boye, jeune atelemi boye, aye moma kotambola te. Mpo na nini? Baninga mibali bakoti ye mingi. Non, trop, ça fait atikali polele. mal. Basi ere okóma na 45, okomi na posa bana, so mpo so mibotela. Tala mwana na yo, histoire nini bando obetela mwana nga azalaka ndeni, mama nalala ndeni obeta parce que ngai nalobaka, un parent atalaka vie na ye, conduite na ye ezalaka lié na bana. Lié na bana, là c'est vrai. Aotala so natamboli mabe, exemple ni bana nga baolanda. Au nom de mes enfants, natiki makambo oyo. Biso tosala baloyenge mosusu ti, mais maintenant tu regardes tes enfants, ota après eh, bana nanga bakoli. Bakoli. Non, nakosala makambo osu te. Donc voilà, bandeko na ngai, toluka Nzambe. En dépit de tout ce que nous faisons aujourd'hui ici sur terre, jugement ezali. Jugement ezali. Joski ya mokuta, totika biso un mot par rapport au message okolancer na gouvernement par rapport à matanga ya Joski D'abord, ya Mokuta. Josex vie wana, ngai andokimisanga classe. Oh, anoki miso kla Joski. Nandoki ma classe mpona ke otala ya banda ofanda mingi. Omoni kota hôpital du Cinquantenaire, abanda oyo ofanda ne wana na moi na se, moi ya makasi, andolinga mopepe. Wana ntango akomi malade ou comment? Non, wana kala pena. Kala. Hôpital du Cinquantenaire ezalaka te, ezalaka te. Oso abaa mike, tokokenda classe, oki mpe na ntiki, oketa ave Joski, ofandaka na mosika, otala ave Joski, omona aspect beauté, andolinga mi bachaînette ya or. Neti olati boye, sikoyo ayeba ndoza ya mokuse. Ya mokuse, ekangi kaka kingo. Ekangi kaka kingo. Waso afungoli chemise, mpe alota mingi ba Lacoste. Ah, otala ve Josky, oka gout. Ti awa a remarquer que botala ye. Bana, nini? Te toya kopesa yo mbote. Boya! Topesi ye mbote. Vraiment c'est un artiste na nga personnellement mpe na banda kolinga mingi. Malheureusement, akeyi na condition moko il y a une semaine tobandaki kosolola na Shaka Kongo pona likambo ya Ve Josky, malheureusement akeyi. Nasengi na l'Etat bakunda ye kaka na ba honneur. Mais nasengi mpe na biso bato ya ndeko ya presse. Presse, ouais. Josky Kiambukuta abeli ta molayi. Nayokaki te moto moko abi tosangana tosala eloko boye mpo na Josky. Tango azobela. Tango azalaki malade. Alors na bo na nga mpe makambo ya oh tosangisa mbongo tosomba maputa. Maputa. Te. Tokeka tokunda vie na honneur totia fleur. Esili. Toza mabe. Ba artistes mpe bolinganaki te. Shaka Kongo asengaka bakotisa Ve Josky na liste ya bato oyo chef de l'Etat akoyamba. Na masolo ya union sacree. Union sacree, ouais. Po tango mokonzi akomona Ve Josky na chaise roulante akoloba oh Ve Josky okoma boye. On doit faire quelque chose. Malheureusement kombo na ye e se retrouva na kati te. Na kati te. C'est triste. Paix à son âme, vive l'artiste. Est-ce que souvenir noko ozala nayo par rapport ya mosusu ya nzembo mwa ayemba oyo soki oyembi yango esalaka yo plaisir ya trop? Soki oza kobangaka, simbaka motema na yo, bipai biso nakozala nakoyoka babie na motema ah, nakeye napema na ngai kimia babi. Nakobenga babie. Voilà, la voix n'est pas Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes en direct sur Congo Victoire Télévision. Là, c'était notre artiste Otto Tika Biso, paix à son âme, avec Josky Kiamokota. Ce sont des icônes oyo, batika ba œuvre, ba nzembo, sans insalité, oyo lelo oyo, même si aza so invité, ba œuvre ne etikali toujours, tokoli na yango, tozokola na yango, tito okoma ba père, tokotikala kobosana jamais cet artiste, paix à son âme. Kulutu tokomi chité na yo, l'artiste Héritier Watanabe, auti kowuta poto toya. Azo rendre visite na papa le roi de la forêt, azo présenter disque mais bon bon na départ na ye moi ba premier yaki mike mike mais sali bato plaisir a trop Héritier Watanabe azo tala père ne relation bon ils ont acte Héritier sali. D'abord j'étais émerveillé ya omona Héritier na ndako ya Wera. Sala nga plaisir ndako wana eza ndako Héritier koli. Avanda wana eza ndako Héritier en fait bato bayebi te. Héritier c'est mon frère, c'est mon cousin. Héritier azalaka na BCBG. Jiba anda kobomba ye parce que il fallait azwa diplôme na ye. Atanga non classe. Ouais. Mais tango aye na maison mère de la forêt azalaki émerveillé na talent Héritier. Awanda mona Héritier donc garçon moi azoyemba kitoko akokaki kosaisir ye te. Et puis chance pe azwaki diplôme na ye abimisa ye mbala moko. Donc nayoki plaisir ya komona ke en réalité en fait Héritier na papa na ye bazongani. C'est vrai, bayokanaki déjà, mais une très bonne relation ezongi. Azongi mpe na mwana sikoyo mama mpe mama mapata akobanda mpe kotiaka fufu ne mpe na tiroir. Héritier soki atambola tambola akoti kaka wana adame et puis amatine palais. Donc esali nga plaisir ke mwana papa na ye sikoyo bato banda ofinga Wera mpo na Héritier, misala ekufi. Misala ekufi. Bato banda ofinga Héritier mpo na Wera, misala ekufi. Voilà. Par là, tu peux dire quoi? Il y a des gens qui ont interprété mal le roi de la forêt Yambi, Héritier Watanabe na champagne si longtemps que Fabou Saya rendre ba visite à Yambi na champagne, créer ba polémique, tout ça, c'est tout ça. Non, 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 non. Fabregas a salaire. Ngai. Fabregas, nga non na kufite. Na mona wera zo futa batu. Chez ye azara palais moi asala na coin kuna. Ye moi afai na kati. Na maître Ninja. Ninja. Maître Ninja na porte ya ndako wana. So batangi kombo okoti. Fabregas akoti. Elle doit payer salaire. Oh, nga na bisie fa, oh sala bida yo salaire nanga. Nangi ba futa. Na mona. Mona. Fabregas akoti. Ba pied enveloppe na ye ya salaire. Eleki champagne. Oh, esika lo sala eleki champagne na borkese ya Congo. Oui, sala mate yo longwa. Ba futa bato yo zui. Na nga na mona ngo. Nga na mona ngo kuta na Fabregas tuna ye. Le roi de la forêt aza papa ko bosana ya bia nga na pesa na ngai. Mais nga na mona ngo. Donc eza honneur makasi oye ozui salaire pendant que tu ne travailles pas avec les autres. Il y avait encore Gaban à l'époque ayaka azwaka salaire na ye, Diego azwaka salaire na ye. Bayaka ebele bazwaka ba salaire na bango. Mokolo yango Reddy Amisi azalaka wana. Todamaka pe de la forêt apesaka Reddy champagne. Reddy abe te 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 nga kuna lingana champagne te. Na ya sanza pamba. Nga yebisaka mapata pera mikungu na nga na dame. C'était comme ça. Ces derniers temps, on a remarqué bah musiciens c'est le roi de la forêt bah Kenda bah mi kozonga na relation bien le roi de la forêt. Quelle lecture comme ça la papa? Non, ils ont compris que c'est là papa. Ah ouais. Ils ont compris qu'il y a vient na bango akoluka liwa na bango ti. Ah ouais, vraiment. Alors Eza bien, surtout neti le roi de la forêt. Jamais moto alongwe mpa na ye, Wera aleki afiki moto. Silence absolu, alobaka kutu. Akoloba te. Soki batuni ye, bino na ye wana oloba mabe, atiaka boye. Aboya kutu oloba. Tourner page. Tourner page. Alors ils ont compris, contrairement ya bavieux oyo bazalaka misa longwe, bandi ofinga moto alongwe mpana, obandi kofinga ye wana, tokobetela bana na maboko so bakipe yo. Mais pendant que moto oyo akipaka na ye ti. Na video wana, le roi de la forêt azalaki clair. Quand Wera ayambi Héritier Watanabe, Wera alobi: maintenant Héritier obandi carrière na yo. Par là oko comprendre comment, pourquoi Wera koloba bongo. C'est que Héritier abandaki nanu te. Te, asi abandaki carrière na ye wana, esaka maloba vie kaka alobi ni kaka Héritier asi abandaki carrière, mais azwi siko mpe bénédiction papa. Azangaki, si on peut le dire. Ekoki mpe komanquer peut-être, mais po Héritier azala héritier, vie moyen papa ba Héritier atiaka déjà. Mwana nga azali. Akenda déjà, mais aza Watanabe te, blague te. Na père, na ndenge ya musique mpe ezangaki mwa quelque chose, jamiyoka. Bon, na ndenge ya musique te, ezangaki te, azanga héritier. Po lelo so obeti mpena lisolo ya Wera na JB, obeti Ferre na Fally, so otya na aleki Héritier. Et bon, des gens qui disent que Fabrice a Wata Lupemba par rapport ya kozwa bénédiction et pas le roi de la forêt. Non, Fabrice aza Fabrigas, Héritier aza Héritier. Fabrice azalaka na garçon moko mona Ibrator. Ibrator akendaka mpe toyebi mpe oyo etika. Azali na garçon moko nde Bina File, Bina File mpe akenda. Mais aujourd'hui il a fait une très belle chanson na sepeli makasi na nzembo wana. Totokisa madesu na briquet. Nayebisi yo. Très belle chanson. Tala mosala apesi bato madesu na briquet. Bagimisi wana, tu as trouvé ça? Abimisi, non, c'est un artiste. Alakisi aza ti babengaka maestro. Maestro. Aza maestro alakisi. Donc c'est ça quoi. Mais Héritier sa carrière kitoko, merci na le roi de la forêt afungolele mpe maboko. Et voilà. Pas quand tu as chuté le nom de Ibrator, on a profité, bah, moi, les gens, on te voit aussi près de Ibrator. Est-ce que comment peut attaché de presse quand tout sur? Vous travaillez seulement? Non, naza attaché de presse, naza attaché de presse ya Ibrator te. Ibrator, c'est mon jeune frère. L'oncle de Ibrator, c'est mon ami. Et ce n'est pas que na tozala na bureau esika moko, ce n'est pas que naza attaché de presse na ye. Non, bureau na nga eza pembeni na bureau ya Ibrator, mais j'ai toujours été au service ya baartiste et tout en général. Ibrator, mbala liboso basali orchestre, ntango Fabrice aza na poto, orchestre wana ebandi, nga nazwai na liboko na lekisa. À l'époque naosala émission moko ya musique et La Voix de Kinshasa. La Voix de Kinshasa. Na lekisa Ibrator, mokili ekamwa. Montanaka benga abi mwana nayemba kitoko boye, awuti wapi? Eza te, aza musicien ya azoyemba na Fabrigas. Abi ah, ana talent ebele, bato tu bakamwaka kamwaka. Et voilà, aujourd'hui ça donné oyo epesi. Donc mokolo nalobaka naza chargé ya communication ya artiste X, c'est tosali contrat même verbal po eza mpe kaka contrat. Et puis nayebi ke na ntsuka ngonda bakatelanga part na ngai, mais ya kolobaka na chargé ya communication, mikolo naozala mpe trop na petit na biso apôtre designer, petit mo azalaki pa Ferre, aoyemba kitoko makasi, azali na concert lobi, mais c'était du wow. Naozala mpe na ye mwa mingi mpo na kopesa baidée. En fait, baartiste, il faut tozalaka na bango. Il y avait un moment, j'étais avec Kabose, nazalaki na Leboga, nazalaki na nasala kutu featuring na Félix Wazekwa na album na ye, nakotaka nasala mpe jalelo mwana mama nabeta, nazala mpe mingi na baartiste ebele ebele ebele, nazalakazalaka na baartiste. Pour clore, dernière question. Harmonie, l'album oyo Ferre Gola aza na studio, on a remarqué asangisi bafrère ne baselo ba Bill Clinton, basala mo le monde ensemble. Tu as trouvé ça comment? Il y a d'autres personnes balobi Ferre Gola aluki atia po amibenda po pour que on dirait moi makambo ebandaki kokesu bien te, asangisi baninga parce que depuis longtemps, pourquoi pas azwaki temps ya kosala yango, asala yango kaka na Harmonie? Tant que yo expert ya matière, tu trouves ça comment, idée ya Ferre Gola osangisa bafrère ne tout? Non, bato balingi baloba bongo baza mitema mabe, bazoboya nde siko Ferre abenda bamasa mosusu. Il faut être honnête. Un bon chanteur, un grand chanteur comme Babi Ndombe, ça fait un temps tobosani ye. Si, si. Bango bato baloba ndenge bango babeta su liso ya Babi Ndombe. Babi Ndombe akozwa su Emelia, tout ça. Babi Ndombe akozwa su coup de pouce na nzembo wana. Emelia alias de Mingongo akozwa coup de pouce. Bamise baza ebele pour ne pas bon dire que chanteur, voilà. Et surtout que Ferre azalaki chef na bango. Chef na bango. Na maison mère. Ah ouais, là, c'est bon. Surtout que baza ba bon chanteur, Ferre aza na besoin osala le meilleur. Est ce que mpo ozala danger, il faut que ça featuring na Jobo na Mali? Vraiment. Jobo na Sénégal. Ya préféré banano bandeko na ye. Abimisi ba bandeko na ye, mais aosala mpe na momo aza na Côte d'Ivoire. Ah ouais. José, c'est José. Donc Ferre, mpo na nga namoni eza aza na esprit moko ouvert. Il va travailler avec les amis. Toyebi oyo ekopesa, toyebi que ce sont des bons chanteurs et bakoli, bakolisi mayele, bakopesa biso sauce moko oyo tozokanisa te et ozala vraiment super bien. Et eza album moko tokozelango makasi. Manu, sur si yebisanga question tona tuna ngo Jeremy yoka, parce que oza mayele oyeba kodifférencier différence oyo omona entre Fally na Ferre na bato na bango oyo okomeka koclasser na bato, bacomparaison basala entre l'artiste Fally Ipupa et Ferre Gola. Fally Ipupa et Ferre Gola, je commence par Fally. Asala makasi ya kokende plus libanda, asala makasi ya koapprendre biloko ya libanda. Et Fally aza homme ya baévénement. Soki alobi toke Bercy, il faut eningana. Soki alobi toke esika boye, il faut eningana. Aza moto ya baévénement. Ferre Gola, c'est l'homme de cœur, l'homme du cœur oyo eza ke il chante tellement bien, des seuls ou parmi des rares artistes congolais oyo bakata débat na koyeba koyemba. Koyeba koyemba, ba artiste oyo ayembaka bien ezala. Oyebi ke à l'époque tozalaki na artiste moko aconvaincre bato to ayemba ya danger, c'était Manda Chante. Manda Chante, kumu Manda Chante. Papa Lutumba azokufa, alobi te tete, mwana oyo zwa, tika na orchestre oyo. Natikela orchestre. Ferre aza na bacompétence ya na voix na ye kaka. Na kati du temps olobaki l'homme de cœur wana, bato bakocomprendre yango mwa basens ebele. Aza moto ya motema. Motema. C'est-à-dire ke moto ya monene. Et puis aza na bagenre ya bato oyo ke akokota na motema na yo, mais en distance. Abandi kaka koyemba, yo siko ovandi, bando olela. Vraiment. Oyebi, ayembi Regarde moi nga nazwa nzembo wana dimension ya adoration. Nazwaka na dimension ya adoration, ondire moto akotisa, bando oyembela Nzambe. Nayeba te, nzembo wana ondire ezanga kaka kombo ya Jésus na kati. Ezanga kombo ya Jésus, Jérémy Yoka. Hey. Na banda koloba ke Ferre, c'est parmi les rares chanteurs congolais oyo aconvainca bato nyonso ke ayebi koyemba. Là, c'est vrai. S'il faut citer, on va citer Manda Chante et puis on va parler de Ferre Gola. Donc bachanteur ya ndenge wana baza mingi te. Baza na bato na bango, bato wana mibale baza na bacompétence, baza na baqualité, baza na batalent et baza bastar na biso oyo toza fier, tozalaka trop fier na bango. Biso faut toluka nde mokolo moko tomona bango mibale sur même podium, sur même tube. Nde baleka na Quartier Latin. Voilà, mais soki eza ya Quartier Latin te, ezala mpena bango nde baleader. Non, baleader. Jo moko présentaka bango. Vraiment. Jo moko présentaka: voici Ferre Gola, Fally te. Eza mpena bango nde mutu sikoyo baopesa makambo e ozala différent. Un jour tomona yango, bajo aza na bamillion na ye, okotya 1 million, bango nde bayembi. L'affaire acceptaki ya biso, producteur mo amonani baosala na bango. Yana baye, aza moto ya motema, aza cœur ouvert. Tosala so batili biso mbongo, on va faire. Ouais, eza kaka esala mpo baosala mpe mosala, baluka nde fala benga yango epakolos. Pakolos. Voilà. So batili pakolos, basala na bango. Pour clore, quand les gens disent l'artiste Ferre Gola aza na bato nyonso, aza nango, mais azo bureau na ye eza malamu te. Basala makasi, batravailler, mais je sais que ils vont travailler. Oyoka yango mpena mpe? Toyokaka yango, oui, toyokaka yango, mais ils doivent aussi faire un effort, hein, d'améliorer. Nde otaka olobaka ke omoi mosala ozosala, améliorer yango même na formation. So batiaka charge ya marketing, bacours ya marketing ekoma ebele ebele awa, bakende kotanga yango mpe kokolisa mayele. Parce que ezolobama trop, bureau Ferre wana nde bazobeta yango kaka mpe kara. Je pense qu'il n'est pas n'importe qui, Ferre Gola. Il sait, nyonso oyo balobaka ekomelaka ye, ekomelaka ye. Et puis bato ya bureau mpe baza bana mike te, bazoyoka oyo bato bazoloba, baosala effort ya koaméliorer. Voilà. Voilà, Jérémy, comme nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission, votre mot de la fin, bah, programme na yo, je ne sais pas si tu peux ajouter quelque chose au natuni te pour clôturer. Non, nabandi elo nakoloba ezaka ke ngai d'abord je suis Jérémy Yoka, la voix de Kinshasa. Nazala mpe na chaîne nanga mwa YouTube, komona yango La Barre Officielle. La Barre Officielle. Donc La Barre wana eza na ba R mibale na E na suka. Bato bakosabone mpe kuna, esalanga bien. Et naza Jérémy Yoka, nazali patron ya Communication Facile. Et puis voilà, napesi mbote na bato tu baolanda biso, mingimingi na mama na biso Nana Mbomba, napesi ye mbote na poto kuna epai azali. Napesi mbote na bato tu baolanda ngai e na bao balingaka nga, na baoyo balingaka biso te, napesi bango mbote. Ronsa Masamba, bakosala mo eloko mosala na magazine on esepelise de partout. Obinge osati voix nanga pena, voix eza pena bien mingi te. La prochaine occasion na kosala yango, ba excuse nga makasi na boyaka te. Voix osati pena, nalobaka voix ezobima te. So nakei mpo nakendaka, otika nga so na cassure makasi mpona toza na engine ya makasi. Donc d'ici pe tosala programme. Merci beaucoup. Tobeta bor mosusu, nakobeta mpena jalelo ya makasi wana. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. C'était ce monsieur intelligent, oh, c'est Pelarane, savoir-faire naïe, au nom de Jérémy Yoka, il était là bel et bien notre invité spécial dans votre émission. Et faut perso, j'espère que tout le monde va apprécier cette émission parce qu'il a parlé seulement de la vérité. Si vous aimez cette émission, dites merci notre équipe technique qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à vous, Guissolo Presse TV, pour l'excellence du travail, sans oublier les profs, hein, ou à Simbi Machine à montage. Et merci aussi à vous, notre boss chief, le vrai et le grand pétrolier Dallas, JB Koumalotin, messieurs, très puissant, très humble. Laissez-moi remercier tous mes partenaires qui me soutiennent de partout et de loin. Merci à vous, Evariste Abdallah, qui me suit depuis et ça, sans oublier Manu sur aussi, hein, Wario Makassi, Afali Poupa depuis El Maurice, Instant Dubaï, à côté de ça, là-bas, Fernandez Alaka, Manu sur aussi dans année, Il Maurice du super du temps. Merci aussi à vous, Omar Sidi, depuis les Nations Unies, précisément na Irak, Wario Makassi, Afali Poupa, mon vieux Odilo Mampouya Boutique. Exemple, souvent mon vieux Henri Matushima, attends, mon Odilo Mampouya, mon vieux Henri Matushima, na boutique. Exemple, sauve ma Belgique 2, ma Belgique 4, bonne fête du mois de la femme, sans oublier maman Marceline Kabena, ma maman chérie. Pour clore, Yannick Khan, l'industriel, Kenny Wassa, garçon de la ville, le seul et unique opérateur économique, mauvais Chico, ma belle maman, l'ami personnel de Fergo, la jeune, c'est Peggy qui a les boss, c'est Lorenzo Kinza Trésor, Europe, mais Afrique, et comment eloko moko Lorenzo Kinza Trésor, Europe, mais Afrique, et comment kaka eloko moko, mon frère Naïb qui kala mingi te, dans Kota Western, vite fait, c'est même ça un plaisir. Merci à vous, tous les partenaires qui me suivent de partout. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoire Télévision. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Bye. Congo Victoria TV ya biso moko tolanda tozuwa banews. Congo Victoria TV ya JB Kumalota le boss, tolanda tozuwa banews. Bana Poto, bana Kin, bana Luanda, partout dans le monde. Congo Victoria TV ya biso moko ya boss JB Kumaluta, hein, le gouverneur. Check.